salut la famille. Zangam tunabino toujours Gilmas. Ser nangai umuso. Motema ya Cedric Makela na state bana state ya Tongo. Bato bakuta na pena na gouverneur ya state. Papa na pesi bino bambote ya trop. Alors vidéo lelo ezaka pona ko recadrer bande ko nango boti ko benga nga ko sola sola ba makambo zangi tina pona sorti ya faire gola na media. Na bisa ki bino nini? Sorti médiatique ya faire gola e ko bota skaba émissionnette. Lelo tozana vesa. Tozana oyo mwana muke oyo impoli nani nani oyo. Robino Mundibu. Tozana ba na ba oyo déjà ba clique ya ba bandi oyo fali a créer déjà na réseaux sociaux ba bandi ba criminel oyo fali a créer déjà na réseaux sociaux balo ba makambu me faire ça beti déjà maboko na mesa lobi ya zagra ye mutabandaki masolo avant mais petit nanga Rubino Mundibu ozan mukolo mais côté mentalité contente intelligence tie un enfant tie petit tie gamin et loko na ko tuna yo na no Rubino Mundibu est-ce que yo oyebi ba ko basi ya ba musicien yo sona Congo est-ce que fali faire gola za sase ya ko ba basi ya ba tutu fali pou pa ekuta za kana mwa cité azala kande na ba makangu fali mwa sina ya solo ezan niki menga Barcelone. On a pesi mbote ya pasa. Toko lemba na koloba makambo. Boko swani sangai, boko finga ngame verite. Oyo nanzambi ya yebike. Mwasi ya fali ipupa eza niki menga Barcelona. Oyo mosuso kuna na kechape aza mwasi ya likangu. Bazuye mwasi ya makangu bazuye kozwa. Nandenge ya logik. Po babala yete. Basala eloko te. Meniki aza mwasi yo basala mariage. Alitileka pena na doke na nini. Na ita civil ba honoraye mariage penze eleka sika bambrie mako boza koyana ngo na réseaux sociaux botika feri asali makambu naye azana dynasty naye azako lobela ngo le meilleur musicien o alikin ko sala promotion o baloba ka penda promotion sortie médiatique naye elobisi batu elimu siku tu fali a komi muti akondi makasi nzoto botala ba photo naye kaka fali aza on dirait aza muti a maladi lelo mais lelo rangina lobela kaka ba wa Rubino batu bozana ba makamu moko ezo simba lisusu tezo telemate bokomi kolobela fa faire gola zana kaka 2 semaines album ebimi aza plus de 3 millions streaming aza kolobela yango te azomema promotion naye na malembe aza komema promotion naye na malembe me bino batu boza kolobela disque d'or bande ko nangai depuis plus de 4 ans disque d'or boza kolobela disque d'or toko sa 1 et ou meli pona disque d'or et bongo toko sa dende kozwa disque d'or a plus forte réseau toko sa gold nde ba kozwa disque d'or ba kozwa te ne kona ngai tel boza kolobela téléchargement soki bazalaki ko télécharger fali nde azwa disque d'or soki bazalaki ko télécharger fali ndenge bolobelaka ba chronique ba soki acti dinette ba lobango article soki na kombi ba lobango kombi des fois to lobaki bazako kosa ti lelo fali pe kotika la kozwa jamais disque d'or bozo ango bien lelo boye baki akotika la kozwa yango te puisque batu ba streama ka fali eza ba mineur ba na age ya puberté ba sala kake mais pa ya faire bazana posa ya disque d'or te puisque grandeur ya faire gola ele ki disque d'or mala mutu banaye na lobama kambwana deja Valère a fait rigola et l'équipe disque d'or et l'équipe ba Grammy Award. Ce que boyo qui fait rigola n'enga za koyemba. Boyo ka regarde moi. Boyo ka pyromane. Boyo ka nzembo oyo royaume kunga faso za koyemba on dirait sali asale nini fit. Mais aka kai azo changer mungongo on dirait kinzambe moko boye. Mungongo on dirait ba film ba Moïse. Si le mot si nae bozoka mungongo wana nde fere sika memi yango na musique na ye oyo royaume kunga. Banzembo ya faire gola eza na posa ya disque d'or azane na posa ya kosiba streamer ba yo kae ba kosomeye disque d'or eza ba mérite oyo eza la kaso muto ateki plus de 50 mais faire gola sika azala na ba fani ne ya mike wana soki baza kotala baza ko streamer ya solo soki basombi faire baza kosomba faire ya solo soki baza 100 o ba kosomba faire
sa oyo bakosomba ya solo ezate kino bana mikene o toza kobota bota mwana za na 11 asabone pa ya fali ayoki miziki ya fali pe bokanisi ki azako streamer azako streamer te menga soki na télécharger na streamer muteza ya solo puisque naza premium member ozo comprendre sikaboti ka batu na bambrema oyo ezanga mitu na makolo. Côté streaming, il n'y a pas de bêta déjà fallu. Côté ba vidéo, ba visibilité, il n'y a pas de bêta fallu. Côté koyemba, faire et toko kiko comparer les sous-sités. Makambo ba album kobima boye. Eritier wata, mianjmi demo, elia ki toko sde. Boye bi bino moko, boye bi ango. A part ça, to zongi boye, fallu bi misi le V5. Soki le V5. Faire la musique une deux semaines avant après résultat ça wapi elle bangonye soumi balé bazana na ringe boy est-ce que vous avez senti le fallu les sous fallu azana na ringe lelo faire azana ringe est-ce que vous avez yoka fallu les sous botika bambrema wana fallu aza petit gamin aza petit gamin liboso ya faire petit gamin côté musique soki faire la lobby lelo que aza yaya abemaki ava bango azalo bango avec prévisa lokutate toyoka ba vita imana déjà ya fait de gola na ba 96 soki 98 fallait azalaki wapi fallait azalaki kotala fere na kacha wenge atali fere atali album clip ya fere azana no libanda ayeko zwa chance loko pamba parce que na ayaki mezomer babo yaye ake quartier la te parce que mezomer ezaki place angaki atele ma place nini Babi ndombi ya zawana, Serge Mabia laza. Tuzana ba mezise nyoso wana ba ajani, ba feri, ba zawana. Feri, erite nani nyoso ki nani, falenga kia tele mawapi. Ba verite bino bolinga wako yoka yangote bino ba waru. Ba verite zae beleo tokiko loba pona wafakula kiseke falia zape na, mgana zako loba. Boyoki bayuma ba vidakala. Inosbi boyoki tembra inosbi na banzembu ya inosbi nyos inosbi atika tembra zana mungongo inosbi akoki koganga fera koganga fali jamais akoki koganga za mutu moko za limité boyoki atabino moko bosolo na politika lobby fere soki boyembi yo komata okita me fali akotika la na place ne wana puisque fali aye akoki ko changer place te atika la azaka place moko me faire azo kende azo mata azo kita azo sakana na note azo sakana na note azo on dirait professeur ya musique on dirait tanga pena musique façon faire azo koyemba on dirait tanga musique musique ezana kati ya faire me fali azo yande na kati ya musique me musique ezana na kati ya faire abota mana musique na kati na ye me fali ayeko ambri ko lukisa musique ayeko lukisa vie na kati ya musique me faire vinaye donc à bout ma musicien famille na bangwa ba musicien fali azana famille musicien te aye kaka koya chance sali ki aye abimi me côté cha aye bi azana akoki jamais koya côté cha pembeni ya déplic akoya jamais le côté au bina filé akoya jamais côté vibrator akoya jamais côté inosmi akoya jamais côté fali fali azamwa mobalo se botie bolongoli nanu ba makambo ba micro ba tie botele misi yena fabrigas boy botele misi yena eritie botele misi yena na inosbi botele misi yena ba musicien yo sona fali akotele mate fali akotele mate azam musicien moko or seri o balobaka ba chance loko pamba na ndenge ya komba penza boy to yemba ndenge ba musicien etazini ba salaka fali akoyate fali akopusa na tamu kete soki bo chete me botu na batu lokola ba lokwa kanza parce que bango baze baibi musique soki bo chete me botu na ba vie lokola ba o basala ka ba arrangement ba maika muna ba vie basala ka ba arrangement ya musique botu na bango ata ba vrai musicien oyo ba yebi penda musique ya kaloneti ba vie na biso ovyo na nyoyo ba vie ngo bazai bele ba kanda ni boma ba ni boma ba vie na biso nani ba vie vie belo bazana noana bazana bomoi botuna bango nanu entre fali côté koyemba côté ko balase côté barumba na fere ba nani mutu atika azape na vrai rombiste nani mutu ebi penza koyemba boyo kape ba melodie ba melodie nani oyo esimba ka tusha ka penza bato to banda ko tieka na makambwana nyoso na nzela esnebi na kebite soki fali ko telema fali ko tika na ka ba
fanfani membre ba bana ba ya ba 14 à 16 ans parce que bango ba di musique té bango ka bazana loyalandi loyenge soki mutoyembi un coup service ba sepeli nango parce que bango bazana mingi mingi na bazako yekola makambo ya makambo ya nzoto makambo ya kinzoto mais mutu déjà ebi makambo ya musique oyoki nzembu lokola pyroman soki na zongi simo yoki jugement oyoki vita imana. Je ne pense pas que Fali ba koki kotala kutu ye kotala. Oyoki nzembo ya déplique ya zana barumba moko boya tourné na plage. Kunini na on dirait désert. Titre nzembo ane kiminga. Déplique ya zana ba nzembo. Eloko zangi déplique ya zaka kazo. Ba pro batu banini batu ako sunga bango batu ako lobela e mingi po amata. Me batu oba zana premier ligne pa na biso baka ngama deja na kombo ya Fali. Fali afuta ka bango. Fali amemaka bango ba place au milieu moko boye ba place ba vaseline bozomona yango ezomona ke ba musicien misusu e koma passe ba lobela ka bango mais biso tozana no toza koya poto bimisa nini complexe wana to lobela ka ba musicien tout mutu lokola déplique c'était beau chanteur et grand chanteur on a lobaka avec ses majuscules chanteur penda ya solo chanteur soki boyoki ba texte ya ba chéri coco ba nsembo moko ne chéri coco ba nsembo bi oyoki yango penza bi ofandi boko o sentir ke nani azawana nsa chanteur azawana bozi ibrator kote ba nsembo wana na kobe makutu nani oyote nani Fabregas kote ba nsembo soki boyoki studio ya ba arrangement ya Fabregas ba rumba na ye lokola ba vive les mariés amour tout ça banzembo yo autopsie banzembo za wana ba Brenda Fabregas côté ba arrangement ba studio naye na bite so ki fallait ko pousser na so to longoli penza ki masque ya ki ya bilobela lobela to bandiko ka banzembo na banzembo mais Fabregas a ko beta Fali makasi côté ba rumba. Si kabatil planétaire yamado fallait ko pousana te toke pa ya nani tibe planétaire pa ya inosbi fallait ko pousana te toke vie wera so na zana ba tibe planétaire opération drago techno malewa alerte générale fallait za wapi wana fallait za wapi kofiolo mide boyoki efrakata boyoki banzemo nini nzembo yo euti ko sala sikse kala mingi te ba selfie na nzembo papa mobimba. Fali aza wapi? Fali bakosa leka oyo ya ba ya kozala na ba abone ebele kaka ya ba fake po ba koma bo komisa ka ba video na ye pe ba lobela ke mingi na réseaux sociaux yango toza komona ndira za danger mais soto koti na kati bandi kotala penza makambo malembe fali aza eloko te fali aza ata esika moko te yango komona ki héritier na ye le 18 décembre héritier beta ki ye KO debout, héritier beta ki fali KO debout. Pa! Boyoka kaye, toko sade za wap, elimwe. Ayensu na lokuta na ye, le 25 na toko sa gold. Toko sa gold wana, aye, de semene fere gole ko tout avec dynasty. Bozo yoka fali abi na kayaka na ye sika batu bazate. So ki tere za vide abimisa bandi koloba. Me lelo, tere za inonde. Inos bi azana mortel 6 ya zawana mortel 6 za ko travailler banzembo lokola bébé de bébé et Dieu à deux tozana mortel yango moko bébé soki buchu banzembo wana sika falia ko pousser na wapi falia ko pousser na wapi totika ba divagation pa mpamba falia ko pousser na poe nini place nini na position sele ope kuna zana banzembo na ye ezako ya male sele yo zana banzembo avien nga sele yo scram banzembo azalaka nango na bite soki pourquoi ekalaka banzembo kitoko ba video kote video ya sele yo nani mutako ya ko boya nani ba video clip ya sele yo scram papa ma passe mutute mais nzembe sala grace kaka Fali aleka et puis bokomi ko sala on dirait que ya l'équipe bat soki to bandiko tika makambo ba visibilité to sala na ba YouTube to banda koyoka ba every ya mutu na mutu fali ko tele maté pembeni ya sele yo fali ko tele maté devant JDT Mulopo JDT za professeur ya chanson boyoki ndenge ayemba ka c'était professeur ya chanson
ba divagation kutu soleil wanga o soleil le ki fali na musika na makamunyoso na vite pourquoi ba to ba se plier kalibo so fali pendant que so bo fandi bandi koyoka banzembu boko sentir que fali nanu avec appui ya Electra baza ko appuyer pa compagnie munene lokola bongo nazoko ka makambute e bongo soka zalaki kaka yemoko soka zalaki kaka yemoko amiki paka yemoko kusala ba production netinos bia salaka amiki paka yemoko ndenge faire gola salaka amiki paka yemoko neti ba deplique na ba ba selo ba jite ba salaka est-ce que falenga akotele mo boyo kanzembo yo nani sole wanga abimisa ki kala mingi te soki na selo soki na nani ba nzembo nzembo moko efandi nzembo efandi sa makambo et puis kaka makelele ya pamba banze eza na ba chanteur na Congo batu ba yebi musique mais ba divagation oyo ba parvenir net fali boza ko ya ko commission dire roi on dire nzambe fele oti koloba olingi ko koma roi olingi ko koma roi bomana nuye sika lelo to komi komba ya mingongo fele alobe za roi ya mingongo fali oza roi ya nini roi ya nini tokomi sika na question question mark tomi tuna kabino moko bomi tuna kabino moko fali za roi ya nini po fele alobe za roi ya ndule ya kunga mwana nkoya za nkoyi. La prochaine.